mukutukula pasivo twavuluzwa. Alleluia, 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 tuya la la la, tuya la la la, mungizulu akimbangu, nyambi waiza mukutukula pasivo twavuluzwa. Batokezi kwetu banduko, Nzambi
Tokomina ileko tokotanga mibeko zomi miatata Nzambe. Mikotanga na mukanda mwa kobima to Exode. Exode chapitre 20 du 1er au 17e verset. Soki tosilisi nde tokekotanga les 12 préceptes de notre église. Etangeli ezali boyi na kombo na Tata na Mwana pe Molimo Santu. Mibeko zomi. Tala maloba oyo Nzambe alobaki. Nazali Yawe Nzambe na yo. Oyo abimisaki yo uta na mokili ya Ejipito. Epai wapi ozalaki na bowumbu. Okozalaka na banzambe mususu te bobele ngai. Okosalaka te nzambe ya keko to bililingi ya biloko oyo ezali na likolo, na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Okogumbimelaka yango te pe okosalelaka yango te, pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa. Napesaka etumbu na bana pona masumu ya batata kino na molongo ya misato mpe ya minei na bato oyo bayinaka ngai. Kasi natalisaka bolingo na ngai kino na molongo ya nkoto epai ya bato oyo balingaka ngai pe babatelaka mibeko na ngai. Okotangaka te na pamba kombo ya Yawe Nzambe na yo, pamba te Yawe akopesa etumbu na motu nyonso oyo akotanga kombo na ye na pamba. Kanisaka mokolo ya saba pe bulisaka yango. Okosalaka misala na yo nyonso mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya saba ya Yawe Nzambe na yo. Na mokolo wana okosalaka musala ata moko te. Ezala yo mwana na yo ya mobali, mwana na yo ya mwasi, muumbu na yo, mwana na yo mwasi muumbu na yo, ya mobali mwasi muumbu na yo, bibwele na yo, tomopaya oyo azali kati na bingumba na yo. Pamba te na mikolo motoba Yawe azalisaki likolo, mabele, ebale monene pe nyonso oyo ezali kati na yango. Kasi akataki mosala na mokolo na sambo. Yango wana Yawe apambolaki mokolo ya saba mpe abulisaki yango. Okopesaka tata na yo pe mama na yo lokumu mpo ete ozala na bomoi ya molai kati na mokili oyo Yawe Nzambe na yo azali kopesa yo. Okobomaka te, okosalaka ekobo te, okoyibaka te, okolobaka te matatoli ya lokuta mpona kokose na moninga na yo makambo. Okolulaka te ndaku ya moninga na yo. Okololaka te mwasi ya moninga na yo. Mowumbu na ye ya mobali to mwasi mowumbu na ye
ngombe na ye, ane na ye, to eloko nyonso oyo ezali na moninga na yo. Sasa hivi tokei na 12 precepte ya lingomba na biso. Mobeko ya liboso tosala eta, pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Ya mibale, linga batu banso ata kutu bayini na yo. Esengeli olinga bango kaka. Ya misatu, komela likaya te, komela bangi to diamba te. Ya minei, komela masanga ya milangwa te. Ya mitanu, kobina te, kotala pe mabina te, kosokola bolumbu te, kolala pe bolumbu te. Ya sambo, koswana te, kobunda pe te. Ya mwambi, kosala kisi te, pe futa paku ya leta. Ya zomi, kote pe kobombela moninga na yo kanda te. Zumi na moko, ndima mabe na yo liboso ya baninga. Zumi na mibale, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mayi, kolia yango te. B, bamakaku nyonso kolia te. C, kolia nyoka te. Sasa hivi tobongama pona deuxième tour. Ya banzem.
Zindule mokonzi akumisa mabila kabyaye bilongana wa mokili Zindule mokonzi akumisa mabila kabyaye bilongana wa mokili. Bana bame,
tena mukofa zalo Luzayadofa Adule Bitomako
Nzambe